ntango awa na, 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 na mboko nini na na Dalson, tozwi bamakambo, topesi ntango, tozwi bikoti, topesi ntango drapeau ya mboka yango RDC. Eh, RDC yango oyo président na ngai, napesi ye bambote ya Fati, eloko makasi. RDC yango ya Fati, mama Denise, bambote yango RDC. Gentiny Ngobila, gouverneur na biso, balobi mboka ebonga. Eh, avec Gentiny mboka ekobonga kaka. Mikonzi na biso nyonso baza wana, tozopesa bango ntango, ntango wana nde mboka mpe ebonga, tosepela. Donc tosepeli mpona président Ibrahim Nzamba nyonso tu. Toyaki awa na Dalson kosala biso, tomoni Eric, Eric mwana moto aza na shop na ye monene. Tala sikoyo nga cadeau basalinga, bapesi nga oyo RDC eloko makasi yango na papa Tana na Zurich, bomona ngai na José Basaki yango RDC boye te, eza boye. Biso motu topesaka ata koselezino, Selezino cousin nanga propre, Sarah Martinez, napesi bino bambote na Selezino. Biso toza ensemble. Fredi Mayemba mwana suka, biso nyonso topesaka ntango. Ozomona nde toza te Desi Surveta, topesaka ntango. Eric Kabebo, te opesaka ntango. Babi na Marek so okomi mama ye biso bubu nanga mpe bato balingi yango awa likambo. Babi topesa, pesa ntango Ibrahim aye, pesa ntango ma Charlotte Pigeon e, pesa ntango Ibrahim aye. Biso topesi ntango na Dalson, président na ngai Nzambe atuni, ayemba banzembo na ye moko, asombaka te, parolier, makambo nyonso ye président na ngai. Kota betaka na site Pesa Ntango na YouTube, Pesa Ntango, bomona président Ibrahim Ekrekele, Nzambe aba nyonso tu, Nzambe bakungu, président nanga libumu plat lokola Erik, libumu plat. Bon, José Basaki amoniki RDC eloba makasi, amonaki na Njili Kisalu bebanda. Félicitation papa Tana, félicitation José Basaki na ntango ngai naopesa kaka ntango. Pesa ntango, ozwa masolo, pesa ntango nde yango shop ya Erik yango oyo tozopesa kaka ntango toujours. Donc toza toza tuna ntango, toza na esengo mpo mama alovile ayebi. Pesa ntango toujours na ta Judith Lukao, Michel Lukao na Paris, bambote na bino. Sera opesa kaka ntango.